Ok, c'est bon. C'est bon. Ah. Ouais, merci bandeko banso, bomoni toza en direct ya Paris, tolobaki baboma biso. Mpo na Congo, mpo na mabele na biso tobaki totikala nsima te. Yo epai oza na ndako telema. Bandeko, nalingi naloba mwa likambo moko mpo na bakongolais mpe mpo na bapoliticien congolais mingi bazokanisa toza na problème na jean pierre bemba la personne non toza na problème na bango te mais tozali na problème na tout politicien congolais oyo akoya na baaction moko contraire na makambo ta libération mpe na makambo ya mboka congo parce que bango nyonso bayebi congo eza na occupation tolobi assez assez tolingi su babiloko wana te babetise wana tolingi te na 2006 tozalaki na nsima jean pierre bemba na 2011 boyebi tozalaki na nsima papa tshisekedi alors cette fois-ci tolobi non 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 na makambo tosala parce que biso tolobi biso tokolibere mboka alors batika kokanga biso nzela soki bacontinue cette fois-ci tolobaki na bango tokela bango ntina suka peuple congolais nazoloba na part ya apareco mpe la résistance bato oyo bazokanisaka biso tozobunda komba ya bapersone biso tozobunda komba ya idéologie komba ya mabele na biso lelo eza secret te tozoloba lere nyonso mpo na kotelemisa bino balobi oyo biso toza na arme te arme na biso ya liboso ezali kolobela peuple na biso mpe kotelemisa peuple na biso alors bandeko bana congo tozala makasi totelema likolo mpo tokolibere mboka sulu tokolibere mboka avec de vrais politiciens leki nanga odo aloba alain zwabi vie malamu tozala 5 mais 5 ya qualité ke tozala na bato oyo bachange couleur bato oyo babinaka binaka lelo aza résistant lobi aza combattant lobi ake konégocie na bato oyo banégociaka na bango alo fo tokeba odombo oyebi te soki oza na commentaire mosusu nga naza eloko moko nalingi naloba naza kosadresse message na ngai na jean pierre jean pierre bemba nala ye tozalaki kokende mpo na makambo na ye tosala yango plusieurs fois mais au moment obimi na prison toye ocomprendre kozalaka ya biso te toza ya biso te donc comme tobandaki kobundisa baoyo nyonso bazokolabore baza koakompagne bato wana tokosala yango pareil na yo tosalaki yango na idps tokosala yango mpe na yo parce que oza na kati ya bainstitution oyo biso nyonso toyebi ke eza ya barwandais toza bana mike te mpo motu moko atindaka biso mpo na to atake bino responsabilité oyo biso toza nango lelo mpo na congo bino kutu bosalaki yango na bapaya me biso tozosala yango entre biso moko bacongolais tozosenga kaka na bandeko nyonso bokupe relation na bato babengami na nkombo ya baopposant bato wana bango nde baza koambrouye bino mpe etumba oyo ezowumela likolo na bango c'est ça c'est bon ok eh, Lucien Tata. Oh non. Merci, merci. On appelle direct. Euh, On passe un message, c'est important. D'accord. Oh non, gardez, gardez, gardez. Nakatao, nakatao.